Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Vandabon merci pour soutenir dans ma bonne délit, pour partager mes missions, pour s'abonner, merci. Sans plus tarder, mission dans le rôle de Katina Pessa à Londres, Mbote, à Londres en tout cas, pour Soumanga, ils ont un conseil, ils m'appellent la Bino. Na moi, mon sourimuki, en tout cas, à Londres, en Afrique ici. En tout cas, merci beaucoup. Après, si Mbote na Gouda, Kwanza, full Mikiliste, la bière de Saint-Esprit, Gouda, Kwanza, na Londres, voilà. Après, si Mbote na Moni Mbala, Moko, sous Tony Iloka Bongo Guardiola, na pesi mbote na Masana Lor Motana, mbote na Eric Pessi, Yaza na Bilbao na Espagne, mbote lisusu na Moni Mbala Moko Ale Sundi, wana ba côté ya Djobu, mettre tout en bon malimba table yo. Semaine mumba mo bisote mais mboka grain, mboko yutuki na kendaki ya Orléans, mboka ba Gino Mukaso. Mboka ba vina ngai ba Jésus Kalunda mboka ba vina ngai ikosa li basa kusu vina nga mongo en tout cas aux a succès ba tout gars des missions de sala et belé tu vas sepela ba kasé le roi moninga ba mona on habité à Osala donc ça bien bon merci mingi na bono wala nyoso ba Rolanda Rabiso à travers le monde surtout bas sportif parce qu'il y a un sportif. Dans le barrage sportif, mais dans un sportif, il y a haut niveau. Il y a blague. Si on a un sport, pour Babibal va vendre la vie dans l'andap, pour ça va mettre, va me un niveau pour ma capacité. Mais on a qui mettre belé, mais on a bien opéné pour na ébusio 130 kg, 2 mètres à taille. Donc on a bien sportif. Il y a longtemps on a un sportif parce que nous trouvons fort dans ma famille Zolo. Merci mingi la famille nanga, la maman de 5, la maman de 5. Maman na dit que na siko zali Zala toujours wana. Merci Mingina, Carmel et Carmelia, Christy Vimboma, Melvin Mboma na Luanda, mon premier, Denicia na Paris, Denicia, Blessing. Merci. Maintenant sur Mboma, Nazui, m'appelle belé à ma maman. Oh, ma mère. Ma maman Château Rouge, ma bengai. Oh, ma maman à Bruxelles, ya Galé, Bruxelles, ma bengai. Oh, ma maman à Londres, oui. Oh, ma bengai. Nini sous. Babi, il faut que you basali tout na mboko ya bapoto partout sika baali bapesa mibali bana mibali bondi bango te baeda bango musu babengisa mibali na poto obala yawa abanuki oh ouais siko yo pona yo moi si faut tout être ni yo va moi c'est niveau bon balembi ba maman nga lelo benako na yeko ko trahir ba papa ba maman vandisa papa wana za pembe surtout ba sportif apo ça va za mettre o muninga na bango mettre so kaza muninga na ngai vandisa pembe wa muninga no ndazolo ba maman c'est certes faut balela ba lobi ke bazo nyo koma ba pesi ba limikanda bango ba komo ko sala misala mo bali msoti kana ndako mais respect zate maka moi si azandengeni. Pour petite histoire, moi si aza mutu oyo aza lokola esengo ya mobali. Moi si basala ye na côté ya mobali. D'ailleurs moi si aza ki ko exister na existence déjà. Tant nzamba sala mokili moi si aza ko tambola ya mobali mazaki na pandi abimaki na noté. Makabu so nzamba za so na mobali aza ko yoka ne ko azaki na 4 c'est l'esprit. Siko tant nzamba ye ko matérialiser ya komi mutu. Oso comprendre. Apesier kibo moto a souffler komi moisi. Tala ba vertige très sûr que moi c'est ba basi ba victime tika ba tuno wa Bruxelles na pesi ba mbote wa Bruxelles nyo surtout petit nanga Solange Diata les journalistes internationaux Solange Diata Solange Diata mela ozawa Solange Diata PC Chituka Logi Chituka yo wana petit nanga Bibishi Louvière Bibishi Fungula na Louvière papa bato basi bazo souffrir pour nani nzamba sali mwasi ayeko makabu mobala uteki na ba vertige ba pongi papa atonité tala ba vertige mo yomu ba kamoto zala auti yo muto uti na pongi ona mungo kuti muto mo na katela mokilo ba so uti nata uti wa te abani on va pas poème na buso ba kuti pongi voici cette fois-ci chère de ma chère l'os de mes os on l'appellera femme yemu tapesa muto moi c'est comme femme on se comprend oui. Mais les lieux tant que comme na kata mokili moi si azandengeni moi si azamuto oyo kati ya moi si nde
bon moi ezali valeur ya mwasi ezali mwasi ndenge nzamba sala ye bande konanga mibali bozola nanga bozana basi na ndako ko kanisa te lelo ba mama bazolela na kote lelo ba mama bazolela pona nini mobali azo ba valeur ya mwasi na poto te ube na mokili mwasi olambela kayo fufu outi musala oye semul balambele basele bloka kolia eza azo sala ngo na soumission pour alingio zela mukona kolingi to mona akolingo to mona osala ngo sute soka za na kata bolingo na yakoma ka veille yango mona bakuta na baku ebele aza yu matin nengo mona ko binozo kangela ye ozo finga ye surtout ba mbali musu ba finga basi le kwa basi su ya poto mbali ba remplacer basi na muna munoko omuni me mwasi zo finga mbali na ye o ndimateke ba bota mwasi no ndimateke ba bota azo finga mwasi na ye o ya boti na ye bana zo dénigrer on ndimateke kutu mama bana na ye na kutuka ba yo mto a satisfaire yo mena moyo ngo sala kimunene mo ka buzoba ndeko no mbali mtazolo vanda wano yo ka mettre chura mbo ozo comprendre nzamba eko sala mwasi ndeko na ngai azui au monde nzamba tako souffler mwasi abima asa azui mystère wana atiena mwasi babenga ngo mystère ya procréation nzamba sali complicité na mwasi akomo sala mutu na nzota mwasi est-ce que vous comprenez les forces wana te dis moi on est dans mon spirituel on est spirituel donc nzambe azui machine oza ko sa la bato a souffler mutabimi na mabele habité na sala ngo subo ita komo sala ngo na nzota mwasi azalo na ndako mwasi na yo oyo zo respecter te oyo zo honorer to zo finga etongo mili bozo mona e pamba aza mwasi ajar na yo te akoki na yo te yo zanani ozanani pa ko na yo te ozanani so ko kangi no to boti ne bana pona wa mi bali yona ba fantilier ah bon yo o ka musoro yo za kuna ngate lukuta nyama guni na malongo za kina mafaye ba o bazaki ya kuna po no bota kina bangote po no bota ki bangote ozola na mwana bataza na bute pona ni lukuta mon frère to za lodi ba tika bana musu tika ti bana ni bana na mwasi bana 4 bana misato kena ki ça non peut so fallait na mwasi na vie o ya poto na yo so mwasi akote la ka mobali ne ko leka ba camarade ni so mona ka tala kende prison o mona ne ba kambeleka o kende prison tu ba bosa ni ata masana ko tu ka nengeni ni chura abimi o te azana prison et te dis moi na bimité mais au moment mwasi na yo maman bana na yo chaque jour ko tika ba na école chaque jour que mamuso akenda rapé musala ma asali tout aya ko mona yo asali tout aya ko ta la place aux allées mais dans la sacrifice wana mais on va l'idée mobali bakokanga mwasi lelo kaka na prison obe mwasi azwi contre temps mobe bambali mosusu akovai na mwasi azalaki normal ntango azwi maladi kaka boyeba obakomona ekomi chantage nda namoni obike esekisinga camarade nanga moko azokende otonga mwasi na ye ya solo o mwasi na ye pardon na kaka et puis si j'ai mon abosanaki motu moko ayebisi ngai non en fait eza na Pichu Santiago soliste oh ya Maripom Pichu Santiago moi si nous avons bien toi na Facebook Nadine yemo binga comment Facebook ni comment Nadine la force tranquille babilo mabongo donc ami comment va Facebook na Nzambi sokozo ka va rouler na ngai zongi sa ko tonga na biso basi abi mibali bazo tonga na poto moi si opoti na eba peu importe handicap à cause nango peu importe accident côté nango peu importe makamba cause nango pe oyebi mamuso azalaki bongote la plupart biso mbali toza ba ventiler trop obi non tonga kasi on a ça au moins les basi mi moto ba lelo ba komi libu munene au moins si on a kwei ba se kwei au moins na bazalaki pe lokola basi tozola na ba ministre wana basi no zomona auto mona bona ndako wana bazabiki to au moins moi sino wana au moins mabepo message na ndako mais soko latisi ministre olongoli yo tikali ake côté mususu bitumba pe kobima infantilier ozo comprendre donc ozo comprendre ça le moko eza pas si trop babasi bazo civil makambo na mboka oyo nazako loba omona mwasi ako aider yo tina suka momona mutu musoko tonga mwasi na boti na ebana ozo tonga mutu oboti na ebana azalaki pe bongote oyebi ndenga azalaki eza lokolo kuti mutu na cimetière koseka mutu na cimetière te azalaki lokola yo yango mona cimetière ya nini ya boba koma j'étais comme vous. So yo no soyez les bienvenus, j'étais comme vous. Nazala qui le cola yo. Ce que yo général, ba général oh là li wana zala qui pe général. Donc on attend que c'est comme moi si au fani na ozoluka o baby saye, yeba que azala qui pe bien le cola bato ozolanda. Ozo comprendre. Donc basi baza victime trop na mboka o victimisé pas ba mibali. Bah irresponsable wana. Comment expliquer ozo salaté? Non la boité soit ko salaté par exemple bazana ba problème. Mais ozo salaté surtout parce que ça la raté ndé ba utiliser la maille na courant
akuti mwasi na bana mwasi mutu afuta ye ebine pasi wana te papa moto afutela te yaka se poto eza kosukola na kosukola wana na makambo epuis akolia azokomande obinga soko oza vrai mobali ko batile biloko na mesa avoli atuna na eza combien po oyamba bato fo sopela bango soko omoni mobali atunaka te kaka bandoli ya ndenge wana ndoki et puis azofinga moto yo osalaka te par exemple mwasi moto abimake kosala ye afuti ndako mamosusu mpona bolingo na bino ndenge toyebi ndenge bolingana te mais quand même un peu du respect. Et puis comment c'est quoi babibali yango ekoma nderiza na tirei babibali soka mwasi ake mosala omona tikano mbenge makamu na ndako aya sula ndako wana ekoma bongo babibali nyonso bazala baolanda ngai babibali nyonso bazaka na poto tika na panza bango bandekisi baventile wana moto azoloba sportif lokola bino mobali lokola bino soki a 2 mètres 130 kg soki kaka mwasi ake mosala batikela kobenga makamu na wana nsima sikotana pesa basi mayele obi nga na seka likambo masa moko baresisa ye oluko moi na bafixe na sonde tozaka nango awa nini bik bafri tozaka nango okokosenga pise moko ya free bapesa yango babenga yango supplémentaire otiango na ndako otikango na ndako okeno mpe mosala ozwika baportable otiki ndenge otika wana okoyoka ventile ndenge okanga ye bakangi ebele basi mikolo bakosakana te bazokanga mibali bamibali basili baventile omona bena asalaka na ye te aza mpe handicapé te aza mpe na bonne santé mais sikoyo ndeko na ngai sikoyo ozosala te respecte mpe quand même moto akendaka mosala wana bazoka résiste bango mikolo bakosakana te boye bazomona pasi donc d'où moi ça moto faut respecter moi ça moto azo mériter honneur moi ça azo mériter respect moi ça zalika moto asengaka te si ce n'est que o respecter o tia na place na ye bamibali mingi onde bazala ba reflet moko nde ya satana et puis la plupart de mibali peut ozala mokila misu bakuta na mona nzambe te omona moto tourmenter moi si botu so mona nzoka nde buta satana malata ka pe fete na cravate ndoki donc tonga na kati papa mobali et puis il faut talaka mibali ezali kala soko mobali ayena ndako mona bonjour oso mobali soko monika ndeko mobali akoti na ndaka bali makamba bobenga na ye ya kana makambo sideka bakombo bato yuza mobali mission la genetika amina ngamo na se rappeler na petit na ngamo kuta sala na azal vigile bato na ke makambo mobali bazo kotuler makambo on est ici on pour aller chaque fois tomba bato mobali peut-être la katio la kende otika mina ngamo na sous-préfecture il y a sous-préfecture c'est pas transit non sous-préfecture les Rinci je crois oui les Rinci côté ville meuble kuna na kota sous-préfecture oyo bato bayebi ezalaka lupango ezala lupango batonga mwa ndako ezala lokola bapréfecture ya mine ti lokola banantere wana bapréfecture ebele mbele eyaka lupango batonga nayebi so type mwa kota na asimba oyo mabe abota kuti mona tata na ye italien jeune ami na ngo soko otala nga ayebi makambo et puis moto alobaka makambo ndenge wana omona azalaka mpe na ndako te ayebi mpe valeur ya mwasi te bamosusu mpe avai na ndako na mwasi te parce que eza na makambo papa obike asimba otika obike soka ndenge azoloba doki akosanga maseke te soki okontrole mama aza na mokila comment expliquer moto oye pa bato komi oyesi bato ka bonjour bando ozalaki wana bando ntanga bakomba surtout biloko akolia nde sopaka mabe yo so mona eza okuta teka bokonzili kwa bongo bakangole pese kaka mwa ndunda supa malangwa okoyoka baverité nde kobima biere ne père de mama bala na bango à partir ya bato bazoyamba na ndako na makambo bango bazoyoka yango moni bazala victime moto azoyi biso makambo na mosusu asala yango na ndako na ye te avivre yango te nga naza na camarade moko aza sportif aza mpe awa ye soka ye na ndako na yo omoni ye ndangelo te donc nde ye ndangelo saint papa mais soki na ndako na mwasi na ye so ata mai asombaka te ngapi me yo mokolo omoni osu na ndako nango yekoloma na koboma yo na kobeto makofi ya kobeta parce que c'est pas normal ozokomba moto moko alingi apesa bino leson ya moral o moro oyo akosala te ntango ofai na ndako na mama na mobali na yo peu importe yo mpe mobali il faut ozala na mwa oyeba korespecte mwasi na yo devant omoni ndako moto oza na bacongolais korespecte mwasi na yo devant bato devant bandeko na ye devant bato oyo bayebi ye te pesa ye respect so bokoswana boswana na ndako bodiscute na ndako mpo libala nyonso okoloba teke ezalaka ya bangelu te mwasi toujours aza na mwa ndenge na ye basi nyonso bazala ekolo moko basi nyonso mokili baekolo moko mpo omona oyo bazalaka na belgique même comportement ya france nde même nde bazalaka babotoma tatamo mama moko mais pesa ye valeur na ye pesa ye respect na ye honore ye nde balobaka na miso ya bato papa okozwa mpe bahonneur na yo ebele bamibali ongo totambola na sa mabele na sa moyo bamisu bazosouffrir yango tolobaka soki omoni mobali azosouffrir kolela te papa koyoka no mawa te o mobali oyo ndeni akima tika losumama na mosusu kota allemagne kota suède
Côté Bruxelles, ça bébé, à Sundola, Kimia, Yawa, pas ces Hollandais, pas ces esprits. Malédiction. Voilà. Au salaire, moi, si moi, ma bé, moi, si moi, comme on réparate, ou comme un prêtre. Prêtre, il est bani. Prêtre, les amours, oyo. Azana ndako na ye na mwasi na ye na bana na ye azo élevé bana na ye apesa bango éducation muto yo aza d'ailleurs biso ko linga linga pe ne bazo to ko linga linga ezaka ko bemisa ka makambe belé yo kasi to kena osala makamana suko no ba se retrouver ndé muto azana basi 4 so au PC ata 15000 au PC ka 2 jours et aussi là merci à toi on est un conseil mettre tu moment ma chapitre basi ya poto et aussi là pour tous en basi gens dans ma benga biso à tout moment donc pour les autres ceux qui n'ont pas mais mettre tout en moment état que sportif nga mon roi mécène et ça tena flatter yo na mon problème là batute sauf que ba tout sous opinion sur les différents a ruina yo tout ça dans ata biso de tout ça la bonga na TVT na finga na mutute na pe na cacher la mutute mais au moins tout ça au finga yo tout ça on est normal mais concert beta ba sur samedi je crois. Nous déconnaissons Léo. Bon, on a évité ceux qui ont un staff à Fali, bien fanatique qui est normal. Il paraît que tout le monde a télé on a TVT parce que tant on a regardé dans ce temps non ça 23 bata qui ça va ça analyse. Mais si nous déconnons pas ça, c'est qui est Franck Stéphane. Ouais, bah ça il analyse. Na yira mu de Kasunga, na yepe na ici puis. Na bitu sozo courant makambo selo. Oui, nazo courant nango awa. Omoni makambo suna lobaki awa, défaut o eza défaut mo. On a eu temps na kondana bata poto kala. Ba comprendre pourquoi na bata poto kala. Elle mo ba perdre boussole. Ba perdre mayele ya bomoto. Omoni makambo sala ma oyo. Mutabeti mutamenacer Céléo eza Manix. Oh, Maître Manix. Oui, non, Maître Manix c'est le baratin. Kasi na isuka kasi bato le baratin ba rappela makambo ezali mo dangereux. Yango monisco yo. Yango mena kamona so le gars qui na bondi place kanuja. Ah, beta ki suge ba beta. Ngana yo ki on ngana na zo makambo na mo na image. Mo bena beti di kofi c'est le roi se défendre. Oh, mo muke ba ba kaboli makamande ngona. Siko poto akaleza la ndenge nini. Ba fi na biso ba mettre akala na ndenge ma beti ba beta bato pona papa wem. Lelo ba recruter makambo masala bate bele ba beta bato pona jiva se pelisa wera ba se pelisa kofi olomide ba se pelisa bato lelo e baluke na bango ba misu ba kota pe mabele misu ba za na bomo te mettre tout ça siko ne yo te nazo kende papa nazo kende o comprendre la philosophie na ngai te bato olanda ba comprendre ezaki makambo ezaki kala soko beti moto po se pelisa moto alors Manix azalaka mingi na Fali. Du fait que Obeta par exemple Céléo, est-ce que Fali mutatindi? Est-ce que Fali ko se kana attendre moi? Est-ce que Fali azana besoin pena ba betela ye mutu pona ye? Mais tant où yonde ko na yo lobi kaza king ko ba alobaka l'équipe ba mission nyonso. Ah, ça célèbre na ba musique. Yuko si ba ndeko bakotika il faut toujours ba misaye parce que aux king. Parce que yo bandoko betaka ba tunyo so ba lobaka na ye mabe. Mais non, c'est l'erreur. Et puis yemo na yebi raisonnement ya Fali. Na yebi que likambo a se pe na moto. Akoko jamais côté même entourage même moi si na même bar ba se pelater wa mona parce que c'est les responsables. À ça pe na bar na ye. On se comprend. Et ça entre ba musicien, ça n'a rien à voir avec le sportif. Bon, yebi sanga siko musicien. Et ça qui peut dire que musique, petit dans la brigade azalaki na Sarbati, c'est le azalaki na Kaluchi. Siko yo ko le bisabitu ba kuna attaque sportif pour nani. Mais maître là qui invité, maître. Ah il est quand on va ya quand on sportif ba ya ka. Siko président so pesinde no. Mais il faut vous ba biso ko kasi. Aussi do tout na moto, ozo comment attaque place dans que congolais mutu neza normalité. Comment se fait-il oyer de Kambuya au Makambo, oyer ko bisabitu ba. Et c'est anniversaire, c'est anniversaire mutu beba. Déjà ozo mona makambo na suka ya mona lobaki le Kambo pe nazo répéter ya mona lobaka ngo chaque fois sportif à Béthio, il faut vous fonder, dans la police, il faut vous porter plainte. Dans le bac le discours, ça fait 4 ans. Et l'autre, nous voyons dans la zone de sportif et béné pour si n'a pas payé prix il faut bafunda na nini bana ya Céléo ba ko funda lisusu babeti papa na bango so ko na copine to moi si ne ba ko porter sous plainte comme ça ba coûter na devant juge si ko juste na ko tuna ye ko bete ke po ani nasi au mona ko senga pardon au lieu ko na bani moi je regrette trop na poto lelo na zo ba likambo attaque congolais na je janga attaque na sportif te pour muto c'est les commandes sportifs le kolanga d'ailleurs ça soni po na biso ba mona ko ye na place patazer belé boy un sportif yo et c'est te dire il ne peut faire ça te dire il ne peut faire ça non.
akosala ngote waza 10 fois champion du monde ya judo akosala ngote kaye sika bandeko ba communauté na yezali pour bazana ba conflit abeta mutu il peut pas faire ça mais pourquoi biso to sala ngo et puis to sala ngo na mutu asala ka sporter c'est là l'erreur yango na lobibo na zolo ba likambo yo en tant que congolais na loba likambo ça fait des années likambo o peut si la bien pour na yebi ke fali asa pour rien na makambo na limite ke yemi takoti na makambo yango na yebi sio même Kabila il a des problèmes ba bon ba te belé na mboko yo ayebi ni petit na bomela bango te ako ka ba moi mutu pona yo ko se pelisa mutu te pour na yebi te po ezaka pona mabanga to ezaka pona yeba ka tina ni ba mettre ba sala ba makambo te eza berere ba mettre belé ba bundele na poto pona makambo tokuti yango na poto abunda pona makambo obeti mutu na ye patini ba mettre ba beti yo bo betani esani bo ba tout esi bino mutu or ko sala ngote soki bazana mutu aza mieux placé ko makambo mais na lobi fali pupa alobaka bien que activa et le gomongo soka kipa kokolo siko ka kipa kokolo mutu mukolo makambo activa siko yozo bunda na continue maître bon a évité maître Manix to benga na soit bien non na uka pe na problème té du coup on a évité donc on a donc eu solo ben il le gros au courant per makambo oui ça la maman là mon parti to kozana bangana nyonso tout to ndokutana za bien merci mingi vraiment na baton so balandinga Washington grand prêtre grand pays Washington oui mais la place aux alliés merci mingi na maman de 5 ici comme bala mala mo télémi c'est que moi si azana c'est merci mingi na ozo sala merci mingi na Carmelia Chrissy Mboma Melvin Mboma na Luanda Delicia na Paris blessing merci mingi na Enos Bonzimbo merci mingi na petit na Deji Fernanda petit na ni misa bango ni ni misa bango wana petit na ngai mutu na yote imbondo na lia na nini imbondo merci mingi na masa na Patrice Ndalu Sylvie Konso petit na ngai parler merci mingi na John Mboma pour les qui na moi dans la poto oui voilà petit na propre na tikela libere John Mboma au bois qui galelo John Mboma petit ali makambo ya yekuta linga mambo te petit na wana John Mboma on a petit na tikela libere petit na za na mboko bogara ndega osakana te petit na kata ile ko la ngabo yepe mais yena za 130 kg te ya ko za na 80 kg mais taïga ya ko merci mingi na tous pala ndinga ba sportif de partout ezala ki juste analyse pour na ko sabino ndenge ni mokile ko tambola ato boy na yo mais yeba ke lebo okutana nango soki yo kutana nango te wande ko okutana nango merci bien maître Chouba Bouma l'imbattable honorable Massamba Kinouani l'envoyé spécial du chef de l'état appelé ce Montesco Zali bon rester branché dans tes mots-là pour partager l'émission ou peut-être qu'il faut monter champion kiff Maboko Mabé champion kiff yé Maboko quand tu sais comment Mabé yé ne se Mabé Mabou champion du Congo il pensait tu peux si monter là coach Nangai José Ngoufulu coach José Ngoufulu maître Toro junior beaucoup na maître Toro on a fait ça parler Casa de Abraham Jimmy Bofassa merci Casa de Abraham merci à toi restez branchés dans Télémo la TV bye Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon